peuple dédié, na pesibi nombo te na banda kubisika bozali, émission na biso connaître pour servir et bandi, kota nandaku, benga bana, papa, mama, to partager li lobanzambe ozali important na après-midi alelo. To bandi, message na biso, oyo to bandi, tozo lobe la mikolonyon sosir la réclamation. Le loto go vande la mingi kaka na likamu ya réclamation, poto mega ko explique moutu. Comment mutakoza la réclamer, ndeni ni mutako bimanakata ya réclamation, et pourquoi mutu aza réclamé. Tango ko comprendre yango, to bondeli to luki nzambe, et nanzela prière, nzambe akubimiso nakata ya makamwana. Makamo tozo akote ya yo, ezaka po e bimisa yo, na ba réclamation po okoma na prophétie ya vina, oloba mena bien. Amen. C'est pourquoi tozo ako partage, pense moko eza important na après-midi alilo, tous en amoukanda ya rit, chapitre 1, verset 6, tout en yina kombo na Yesu. Puis elle s'éleva et ses deux belles filles afin de quitter le pays de Moab, car elle a pris au pays de Moab que l'Éternel avait visité son peuple et lui avait donné du pain. Elle sortit du lieu qu'elle habitait, accompagnait ses deux belles filles, et elle s'est mise en route pour retourner dans le pays de Juda. Naomi dit alors à ces deux belles filles, allez que chacune retourne à la maison de sa mère, que l'Éternel use de beauté envers vous, comme vous avez fait envers ceux qui sont morts et envers moi. Amen. Amen. Nabisika totu kotanga bien aimé, la nanga na boke binyon sotu. Bible le biboye, Bethlehem ezala ki ville oyo, ezwa ki prophétie pa ya Nzambe. Nzamba prometa ki Bethlehem ke ako visite Bethlehem. Mais ezaki na moment moko bien aimé est arrivé ki na inabisa mutu moko okoza loza na prophétie ya Nzambe okoza la penza malaka kyo makama malamu, mais jusqu'à présent nanu obandi komona makamwana e bandi nanu ko réaliser na vie na yote. Bible le biboye Nzambe alaka ki Bethlehem ki akotela Bethlehem ako pombola Bethlehem ako visiter Bethlehem, mais arrivé ki na moment moko bien aimé tala bato bazana réclamation Elimelek na mwasine Naomi na bana mibale ya mibale bavandi na Bethlehem, tellement nzale zalaki makasi, tellement ba problème elekaki makasi na Bethlehem. Alors Elimelek na mwasi na ye ba se décidé balongwa na Bethlehem bakene ko séjourner na Moab. Mais bien aimé tala problème pendant que bazui décision bakene ko séjourner na Moab, mais Moab eza mboka oyo nzambe alakela mabe. Moab eza mboka oyo ezaki maudit tango nzambe abomi Sodome na Goma. Loti mutazala ka epargne. Na ko kima ya loti, Bible le bi nzambi, loti ya sengi nzambi. Abi, tika mboka neza liboso, na sejourne wana, na sala demer nanga wana. Tengu loti ya sali demer nena bisika wana, Bible le bi. Abi kai kaka yena bana ne mi bale ya basi. Loko la bane ya basi mi bale bazude so babi, non. Loko la batuba sili. Rase za li susute na mokili, batuba zo bika li susute. Poto konserve rasa tatena biso. Poto mi bate la malamu, tombeli sa tata na biso masanga. Tango ako langwa, toko bima na ye. Eso to bimi na ye, toko bota bana, peba tu bako tonda na mokili. Lika nisi bazo aki malamu ba akti ba poza keza aki malamu tepa Nzambe. Nde Nzambe zui desizyo ako modiri bango na akti ba salaki. Tango Nzambe modiri bango, Bible lobike moko ya bana ya lotu wana, nde bakeko sala moka oba bengi Moab. Bien eme Moab eza moka oyo e bota mina se la kelima be. Moab eza mboka oyo Nzambe amodi, mais eloko ninga te ona poko lele zanini. Tala batu bazolongwa na mboka ya profesi. Tala batu bazolongwa na bisika oyo Nzambe alobi makama malamu po bakende kovanda na mboka oyo Nzambe alakeli mabe. Ekoki kozala pe kana yo, okozala na baprofesi ya malamu, okozala na bilaka ya malamu, okozala na makama malamu Nzambe alobe pa na yo. Mais so ke konyata mabele oyo Nzambe alakeli mabe, bien aimé, oko arrêter makamebele na vino moyo sa accomplir ezate. Amen. Loba mena bien Nzambe pambola. Amen. Tala limela kazui decision a cause nzala. Na ina bisa mutu nini? Okoza la pena profesi ya Nzambe. Okoza la pena makamala mu Nzambe lakayo. Me bien le meba ke profesi nyos. To makamunyo sa mala mu Nzambe lakaka mutu. Eza na parcours, eza na badire o makamone sala kapo makamone ke no kokokisama. Tala mwana mobala zui decision a cause nzala. Tao mususu yopo za wana.
Décision zuana on le matin musu sur place aux autres les places telles. Est-ce qu'on consulte un homme? Décision zuana nga longa masina pona keba na gombe. Nga na longa gombe pona kene pona peut-être na lingwala. Bien aimé, ezana ba mabele musu soko nyati ango. E kezana sa réclamation. Yo po koti na mabele wana o vivre pe na kata réclamation. Amen. Ba ko pe ko réclamer pe vina yo. Tala ba tubazola ngana maka prophétie. Ba tubazola ngana maka ya dilaka. Tu vas donner la carte à promesse. Oh, bête, là, je veux dire que la maison de paix, la maison du pain, il y a comme dans le ya kimia, pain d'akwa lipa. Mais tu vas donner un nakou ya lipa. Tu vas donner un nakou ya kimia, pour pas qu'il y ait un nakou ya kimia. Et toi, c'est la paix kanayo. Famille n'a pas de kota. Famille n'a pas de bala. Bissiga n'a pas de chamakolo. Et toi, c'est la rosane béni. Mais si on s'attache à la moutou à la maudit. Si on s'attache à la carte à la maudit. Si on s'attache à la réclamation, automatiquement, il peut subir la conséquence. Amen. Le bambin a bien dit que c'est amen. Tel a Naomi na mobali na ye, ba se décide. Bien aimé, tant on zoaka likanisi, ya oke nego teka. Tant on zoaka likanisi, ya oke nego bala. Tant on zoaka likanisi, ya okote na famille, na ton akarcho, na ton aveni wana. Tant on zoaka likanisi, ya ko voyage. Est-ce que, au consulte à Nzambi? Prends ma kete ze ango wana. Kete ko zana mbongo na ye. Mais abosani ke mbongo za ya yo. Menzelo zo ke nefuko tuna ko orientation à Nzambi. Et ça n'a pas côté msoko bon ango kitoko na musika. Mais ça m'a belon za mabongisi po na yote. Et ça n'a mwasi msoko bon de musika na kitoko na musika. Mais ça mwasi onza mabongisi po na yote. Et ça n'a fami msoko lula ngona musika. Mais ça fami onza mabongisi po na yote. Et bele babeba po na kindo kite. Et bele babeba teke po za mabe. Mais et bele babeba po akena ko s'attache na fami ko s'attache te. Amen. Akena ko s'attache na bisiko ko akowako kota te. Et cause à la paix canaille, le nom de Sibir va conséquence à ma belle parce que quand on a un chamacolo, d'ici que c'est la cochate, le nom de ma belle est révélé. Non, mais à une décision à mon bain, bah l'on va bête l'air, bah qu'en a moi, oh pour la bête l'aime d'aller ali, oh pour la bête l'aime à promesse ali, oh pour la bête l'aime à tout bazon liate, bisous à l'air au koufa, toi qui en a besoin à moi. Bazui bakena bango pe moa mais ta la conséquence ya bisu ga za réclamé ta la conséquence ya bisu ga za modi ta u ka ba nyati moa après quelque temps après mikolo après bamvula ya ya malédiction pression ba tché réclamation pression za na quartier so ba ke pression wa liboso to tu na liboso wo mona na makamwana te mais après quelque temps après ba des années so ba bali mo so za réclamé. Soit qu'il y a un peu de réclamé, soit que ça la commerce n'a pas de réclamé. Dans un premier temps, au moment de l'évolution, on dit que c'est le premier temps de la Kinga. Kuna na banole ki satan. Mais après quelques temps, après bamvula, na banamona suko ba réalité makamwana, e baniko landa yo. Na mwana ka lelo, o mwana ka famia na musika, o lula ka frewa na musika, o lula ka serwa na musika, o lula ka ndakwa na musika, o lula ka kominwa na musika, me lelo. Eza oyo mona anati. Eza oyo lulate. Okoma ko vivre ba realite mususu. Andere oyo lulaka. Loba mena bien zamba pambola. Amen. Tango ba komi na moa. Bible lobi ke apre ba des années. Neko sala ke. Naomi akufeli mobali. Akufeli mobali po anini. Naomi azando kite. Bando ke fawi ba tubalie mobala Naomi te. Me mabelo akotaki. Eza mabele sengela kacha makolote. Mabele za ki mobi e panzambi. Nous avons qu'elle n'est sans révélation. Bien, mais tant que les gens qui nous ont été, tant que Dubaï, tant que les gens qui nous ont été famille, est-ce que tu es volonté en Zambie? Est-ce que tu es réclamation de la famille? Est-ce que tu es la mobile? Kobal les a bien, côté que ça bien, qu'on voyage ça bien, mais est-ce que côté Zokendi, tu es la réalité, tu es la vivre dans le monde des ténèbres? Le problème. Il y a mon Bible, le peuple sans révélation, c'est un peuple sans frein. Oso sala likam mais sans révélation. Osu kawa. Mobali akufi. Après quelques temps, ben ami balé le sous, baye kokufa. Naomi atikali privé. Naomi atikali veuve. Mais pendant que kuna kufeli, aya kozo décision. Le corps na kufeli, na zonga na pays na biso. Pendant que tele na zonga na pays na bango pays ngoni, kaka bete le maboyaki. Pendant que j'ai décidé de faire Bethléem, ayoki kenzambe déjà tali Bethléem. Ayoki kenzambe déjà si apamboli Bethléem. Amen. Bien aimé, kolingateza la terre pour nayo.
azui décision abino awa na kufeli mobile na kufeli ban na kosa nini suna moab na zonga nanga Naomi azo kufela po ani Naomi azo kufela po akeko chama kolo na disuka sengeraka chama kolo te Naomi azo kufe yaya awa tozo te ya Naomi me Naomi ko za la pe kana yo amen Naomi lele ko za la pe yo e ko za la pe yo papa mama e ko za la pe ndo komosi mobile ozo représenter Naomi Mateo nazo te tam chezo makamozo sibi libalo no komu ko luko bi mameko bi masundeni ozo dana bana mi baleni sat bala to deja alliance ozo bunda bi mana commerce wana o bi manderi ba nyonga ba ti deja tondi na maboko na yo o komi na mbara de choix o ye ba toke ne wap o ko sani parce que ko ko chama ko na moap uenzane ko za la moap famia ne ko cha ko za la moap musala zo sale ko za la moap tala ndo zo perde Ozo travailler na pamba. Ozo travailler na encore on peut travailler te parce que ozo na Moab. O longwa bete le mokene na Moab. Yango zo travailler na pamba. Lelo nzamba yeko lobela yo. Amen. Lelo nzamba yeko lobela te obima na Moab na kombo na Yesu masi. Amen. Saki na ene bima kana Moab maboko pamba. Mengana zo sambela yo bima na Moab maboko pamba te. Amen. Bima na bana na yo. Amen. Bana bazo representer du pamboli. Amen. Mate oye bimiso na Moab na kombo na Yesu. Amen. Mais na sambeli kente ki a porte de l'Eternel. Obima yo mo kote, obima na bozwi na yo. Yo za Naomi te yo za mutu mususu. Amen. Naomi azwi decision. Ndo mona kama kama kome la kanavi. Jure zo tika commerce wana. Batu musu bazo bénéficier nango. Le même commerce bosa na baninga. Baninga bazo tonga banda. Commerce wane za kamabeka epana yo. Mais pas batu musu bazo sana makama minene. Omo na teko zana moa. Baninga bazo bota bana. Bazo sepele na bana na bango. Me yo bana. Eza mabaku. Baninga bazo kote nda kwa libala. Bazo sepele nda kwa libala. Ya wana tuna kamutune ya. Oko remarke ke. Fami oyo koti. Eza pena batu musu bakote ngolo kola yo. Me. Zina fami wana eza pana mosi musu azu mobali wana me musu azo sepela musu azo kelela seke ya yo mobali moab moko balakela mabe oui ko voyager za mabete oko kepe poto meza moab po na yo oko zopeli bala mutambo meza moab mekana ko découvrir na po kwa lelo na nzela matea oyo oyo banino ko sala po bima Koke na Moab ezala kabien. Eli korbani, Naomi akenda kina bana. Naomi akenda kina mobali. Naomi akenda kina nyoso. Wenze ono kenda na nyoso. Oba tu bakendaka. Wenze ono kenda na bafaba $10. Melelo zo kita, sego kita. Ozasu na $10 kenda na ngote. Oko mine ba $1. Oko mine ba nyongwa batu. Posa kuta okesu wenze ango zate. Dubai wano zo kende. Oko mine okena mbongwa batu. Moab. Moab upona yo. Yango lele nzamba memelo revelasyon. Po ye disa oke oza na kata Moab. Buna obi mena kata Moab. Manyera mena Moab eza nini. Eza gana nzela prier. Amen. Nzela oko zwa revelasyon. Amen. Moab eza mboko balakela mabe. Bien eme. So ke vana mabelo balakela mabe. So ke vana mwosyo obali balakela mabe. So ke kote na mobalo balakela mabe. So ke kote na wenzo balakela mabe. Ato sali na makasa bo mutu. Oba nosonga kasima. Réclamation zobenda yo. Et là que bomela na ami mobale za malédiction. O nzamba la kela ka Moab. E koza la peka na yo mama. E koza la peka na yo papa. Mombongo muke maladi e koti na ndako. Mombongo muke pome koti na ndako. Mombongo muke makamozo beba. Tango za ne lokote kimye za na ndako. Tango za ne lokote bana bazabie. Tango za ne lokote makamozo tembo la malamu. Me juro zo zo mambongo. Juro mwa pezo kota na ndao. Eza juro ba prome koya. Soki maladi teo. Mwa nwa bunda yukuna zo kisi mutu. Ofa na mobali bie. Tango za na mbongo tebo sali ba proje. Makama malamu. Me juro bo si mambongo na maboko. Ba proje bo kana ki bo sala. Ya mwa bo sala te. Me bien eme. Libala ni bo za ya Moab. Oza na libala Moab. Na poko le nzamba salongolu. Oza lokola Naomi te. Lelo yo mtozo kama teya oyo. Nzamba delivre oza lokola Naomi te. Yango na bondelo cha. Kredi na telefon na yo. Benga toko bondela po na yo. E manifestasyon nzamba kokota na ndaku na yo. Amen. Nye lelo fo bimiswa na kata Moab wana. Amen. Nzamba pambo le mtozo la nanga. Amen. Tamu
non, mais à cause de la décision, et ça déjà tape, non, mais à tika le mabo pam. Tant non, mais à cause de la décision, et ça déjà tape, non, mais à sous le côté de mabo. Nous devons connaître la thèse à l'OTA. Ah, ce qui n'a pas bâti. Ah, ce qui n'a pas bâti, il fallait pas n'accorder à la famille. Ou comment peut-on le bâton en d'accord à yo? Si je savais, mes bien-aimés, ça t'arrêtait. Les gens ont été en train. Amen. Et ça t'arrêtait. Soit na yeba ki, falai pana chambonga na ngana commerce. Soit na yeba ki, falai pana kende wenza paska negeteka. Soit na yeba ki, paske zana baluwa wabachana wenze wana. Oke na nzoto nzoto sa nzambe. Muta osali kama zo konsulte nzambe te. C'est pourquoi Bible lobi, maler na peuple rebelle. Oba zoka likanisi sako konsulte nga nzambe. Na omi azwi desisyon na zo zonga na Bethlehem. Metango azwi desisyon na zonga na Bethlehem, kuna deja nzamba tali Bethlehem. Tango zo tika commerce wana, ba mousousu ba tomo aminango. Tango zo lingon so yelango, échec. Donc, yonde zo me ma malédiction, et pas ba tu mousousu. Oeba kana sang ba tu ba kenel lufu ba tonga ba ndap, ba tu ba kenel lufu ba sere makama minene. Me yo moko so go kei, ogo so nga ba sere ba kanga kinga, na perde mbong. Yo moko so ba zeng, ba yiba kinga mbong. Yo moko so ba to sala ki aksida. Yo moko, makamunya so te o sara ka, wamona kege ba ninga ba zoko evolue. Yaya, so ki kis eza linza mazape li kolua kis. Amen. Pourquoi na wenzega ke kamara nanga na mona teka ana kis? Ndeko nanga na mona sara na kis. Poso ki pena solo, fala ki nga pena evolue le kola ete. Ya abima deja na Moab. Yo nono bimi na Moab ete. Nanga na zo sama na premida lelo bima na Moab. Amen. Ako mweso ko sale sima na kombo na Yesu. Amen. Bimana Moab. Ah, netoteka commerce moko, mais yazo to mama pang, commerce moko, yazo to ngabanda kutendeko, a comprenant ce qu'en Nzambe, a kota na mabondeli, a découvrir ndenza mabimisi ye. Mais le quoi na no bimite, o bano kalifeka geza kisi. Bien aimé, ce qui kisi za linza mazape le kolwa kisi. Amen. Yango na yako sambela, yo mtoza na réclamation na après midi lelo, Nzambe na nga bimisa yo. Amen. Naomi azui décision na zozonga na Bethlehem. Metang azongi na Bethlehem, mais bien aimé, Naomi azozonga maboko pamba. Ba belle sœur ne ba tele mi ba accompagner. Pona suki sa, tola na ba témoignage, après benga na téléphone na bonde la pona yo. Na suki sa na lisolo oyo. Ba belle sœur ba azui décision, ba bino to accompagner, mabokilo na biso. Ataba na ne ba kufi, mais to accompagner. Baba ni go kende pe. Baba ni go kende. Tamba komi na nzela or patela dite. Elapa ni neko bimasu na nzota mwase. Akufeli. Bana peba kei mo bala kei. Nazo zonga nanga. Debo na mwye moka nisi bango tala bo zonga. Nasu na loko opia binote. Na gozo su zemi na bota. Ata suki na zui zemi. Ata suki na boti. Bogo zela bana na bakola tiba bala binote. Mutu na muta zonga. Bola mo bo sale lingai. Nzame nanga pesa bino kimi na bandaku na bina mabala. Or pa zongi na ye, merita lobi te, nana go zonga te, na minga la kangami kana yo, Nzambe na koma Nzambe nanga, peple na koma peple nanga, mboka na koma mboka nanga, bisika bako kuna pe bako nanga, elobo go kabora ngana yo, c'est la mort. Na omi atela bi no, mwano mwana tike zate, tokendi. Eloko na sepeli bieneme, ezali kamwa riti, pona suki sato priye. Rita le mwana mboka ya malediksyo, merita zwa kene na mboka oe pambwama. Amen. Lana lingina sambe na nzame na premedia lelua, oza lokola Naomi teme, oza lokola Rita. Amen. Kwa sale rero Naomi ya salate, azola mwana mboka profesi, pwa kene mboka oe, elakela mabe. Menzambe asalo mwana oza lokola Rita. Rita azola mwana Moab, pwa kene na Bethlehem. Amen. Hallelujah. Amen. Azo go bete la kore maboko makasi. Ah, na sambeli na matea lelo ba riti babi mana kombo na Yesu. Amen. Na sambeli na matea premedia lelo ba riti babi mono de Jezu. Amen. Kwa mtozona na ngana ndako za generasyo na omite, moza generasyo ya riti. Amen. Kama generasyo ya riti na kombo na Yesu. Amen. Nzamba saro za lokola riti. Amen. Atobo tema na fame malediksyon. Atobo tema na fame zana ba lua. Atobo tema na fame zana ba reklamasyon. Atobo tema na fame lua batu wako bala te. Mena sakoli na premedia lelo take profet. Oza riti na kombo na Yesu. Amen. Oza riti na kombo na Yesu. Amen. Ye riti abote mwana mboke la keli mabe. Me riti asanda pa istuara vina ye. Amen. Ha. Amen. Sa se tres important. Tika nzamba salo za aloko la riti na premedi alelu. Amen. Obi mana ba reklamasyon. Amen. Riti asui desisi abina zo kebe teleyem. Riti a kebe teleyem.
a longwe na mboke la kene mabe, a ke na mboka weza na profesi ya malamu. Le longa pena yeko sambela. Mwasi mokop manabalua fami. Amen. Mobali mokop manabalua fami. Amen. Mokop mokop manabalua fami. Amen. Oye kabakuwa kumi saka. Oye maladi wana ya fami. Oye biso na fami na biso boye. Oye biso na fami na biso so osali bote ya ya. Yo za susu na makamwana te. Amen. Yo za loko la rit. Yo nengo za bofobi manamaledikso kena bisika malamu. Amen. Bofobi manabarekama so kena bisika malamu. Amen. Masalongo luna kombo na Yesu bibe no de Jesus. Amen. E fabe na nzambe la mwem tozo kanga mirakla nzambe za lakati na yo. Amen. Dolo nanoba temwaje. Ele kaki biso dimanche. Na kate eglise. To peso adrese za wana. Avenue Lubwa numero 8. Komina Masina. Na yambaka mardi. De 8h a 14h. Dimanche on a invité mama. Ozana malade. Ozana problème. Wapa na poso bimana mwa. Yaka na Avenue Lubwa numero 8. Komina Masina. Route Siforko. Otune Avenue Lubwa numero 8. Eglise Tabernacle. Eglise de Réveil. Au moment où nous avons une image, tu as une prière à ma casse de 6h à 10h. Yaka, tu es bon. Si tu as une personne, tu as une personne. Après, tu as une wana na fongoli téléphone, tu as une appel. Tu as déjà crédit. Zoba na nabo kota na saleto ko bondela pe miracle nzambe gozala. Merci. Église oyo. Église oyo. E yaki na quartier matadi pona nga. Yaka pona batu nyonso oyo te. Boko na kuta na na pasteur na kanisa na adamu ibi ya bakiti. Tabi, o pasteur, wa ibi ya bakiti te. Transféré à la commune à 7. Alors la commune 7, docteur a
Salah à la télé. Quand j'ai envoqué, on rattaque déjà.
est-ce que vous avez habitude na ena kuta ena papa na le bina papa na sala ki fi me papa so ki tama sala ni na sala ni bu wa les a entre na na za bina papa papa le bina be za za bo ni na ta ba se le ko le bina ba sala te ko vanda ba ye ko vinga e la moussala a sali fièvre moyen que de prendre un rendez-vous et ça a été des jours à l'issue ma malade et les obé les a malades c'est ça tellement on a ta compé qui sa moussala la vie na yo pour yo salate en tant que nga na télé n'a mbongo on a la nga ya passe la sala a qui nous batte l'estora ka mbouté la tête a ka la voix normale Zamba Jérémy a rencontré à l'Ikango cette fois-ci Tango et Koki, donc il y a beaucoup d'années à mon salle et en salle et tout la même qui est awa, tout solo, il a papa, papa prié pour l'aïe, le dinamo a bandit formation, a aussi sa formation mercredi la semaine passée. L'aïe, c'est le cas aussi, si formation mercredi, le d'un jeudi, donc il y a prière, il y a jeudi. A le dit ça va, à la mouille, la tombe pour rami, jeudi, il y a prière. Ma camion, c'est le gars qui a jeudi, c'est comme si ma zone au balanga, la mouvane, la mouvane, la mouvane, mais un timide que on est chicali, il y a un autre continuer à vous. Par exemple, on a jeudi dans le boutou, il y a 21 ans, mais ensuite on a la vie qui appelle, qui est la déjeuner dans le boutou. Le commun attend à 4 ans, la mouki pour la quai, le boulot à Tani appelle à déjeuner, à rappeler ma mort au déjeuner dans le boutou, à émissier la belle raccio. Pour la personne à résultat, au passé, la soixantinaire de Rosana, nous soyons bien, mais il y a comme là, nous montons et nous montons à la comparaison. Lundi, notre zone de Bayan Lobby, ma petite comparaison, samedi à Lobby, le dimanche, Lobby, lundi, à Zoba, dans le Sala. Ma témoignage en Oroyok atteint la semaine prochaine. Église des Anna Velouboua numéro 8, commune à Massina. Numéro 8, commune à Massina. Route Siforko. N'a t'y pas ma mère Orange Monnaie, Zana bien aimé. Est-ce qu'on peut soutenir l'émission pété une émission Oyo? N'a pas mou kenonza ma copé sa yo. Afin que mission Oyo et que ne liboso. Tout bon de la capé pour nous, on a la pète à partenaire émission na Moussika. On dépense pas ma mère belé na baba. On dépense pas ma mère belé pas batou. Est-ce qu'on peut quelque chose qui est en train de mutema pour soutenir une mission Oyo? Nous avons un peu bien aimé, on a fait Kana, on a fait Kana, on a téléphone, on a fait la prophétie, on a prié, on a fait l'image de 6h à 10h30. Il y a la prière de Kana, on a numéro 8, comme a fait la route à Siforko. On a fait l'église à Pote et Jérémy Moussinga. Avenue Louboua numéro 8, au Yambo, au Bondela. Et après, prier, au poste d'orientation, mardi, na Yambaka, de 8h à 14h. Jeudi, miracle, Zalaka, 6h à 10h30. Kuna prière, au Kaba, jeudi, au Kaba, tu vas témoigner. Nalina, tu sauras que tant que Moussou, tu n'as pas de réclamation, wana. Tant que Moussou, tu n'as pas de la réalité, Oyo, na tu es à Awa. Mais mes canons, nous sommes à Bissou. Yamo, il a formulé déjà le téléphone, Nangai. Soko benga biso. To bonde la pona yo. Soko benga biso. Prière na biso le ngolo na Moab. Soko benga biso. Commerce on ezana Moab elongwa. Soko benga biso même na téléphone. Nanzela TV. Miracle nzambe za la favorable na ndaku na yo. Amen. Yango to seigne bien aimé téléphone za ouvert. Ozobika makamoyo na omi abikaki. Otika li mevi. Okufeli mobal. Commerce kei. Ma camion se partait. On habite au Kobanawap, au Kosukawap. On est à qui va témoigner à Bandeko. Est-ce que Yopé, au Kommekanza, on a vu ce temps pour témoigner le Kolabango. Toti que le téléphone ouvert. Ben Abiso. Tobonde la Ponayo. Ben Abiso. Tolele Lanzambe Ponayo.
téléphone est ouvert, ma mère est ouverte, il y a Fricelle, il y a Orange, il y a un autre qui a appelé la paix. Si vous avez besoin de la paix, vous avez besoin. Et si vous avez besoin de la adresse est ouverte, il y a un autre qui a appelé la paix. Et ça, ma situation est passée dans vos bien-aimés. Et ça, ma caméra est allée dans la vie. Et ça, c'est une intervention à prière. Ezo senga ba bonde la pona yo. Ezo senga ba oriente yo. Tamu sozo ke lenga okene go teka na wenze. Me wenze na koza la pe mwa. Me wenze na ba orientation. Nza maza kapabla kubimisa yo. Amen. Esko kolo ba mena bien. Amen. Wala telefone za ouve. Tezo se la pel na yo. Poto bonde la pona yo. Tone le lanzambe pe pona yo. Na ebi tele kamuni ezo tunisa yo. Na ebi citation ite zo le kanati na yo. Bien aimé. Na ina bi saga mutu moko boi. Si ton moni diable a réclamé, c'est que diable a moni quelque chose et pas na yo. Amen. Si ton moni diable a réclamé libala na yo, c'est que moni loka malamu na libala wana. Si ton moni diable a réclamé bana na yo, c'est que moni loka malamu na bana na yo. Si ton moni diable a réclamé vie na yo, c'est qu'a trouvé quelque chose na vie na yo. Mais bien aimé, oh le diable a trouvé malamu et pas na yo, ata bunisso me retika la kobote na ngote. Amen. Ata bunisso retika la ko ravir na ngote. Amen. Ata bunisso ma retika la ko bomalibala wana te. Amen. Ata bunisso ma retika la ko kunda yote. Amen. Est-ce que c'est comme on a dit la konja malaka na vie na yo. Amen. Bien aimé téléphone est appelé. Benga biso na Fricelle, benga biso na Orange wana. To kobonde la pona yo. Likamnyoso zo tunisa yo, solution na ngo ko zwama. Komi tunisa mate. Kali no zana ngo. Problème ni nezo le kana vie na yo. Situation yezo passé na ndako na yo. Ndako na komi moa. Ozo vivre vie a yote. Diable a suivi vie moko en position a cheli yo. Ozo ba tobo bana wap, oko suka wap, makamunyo soto za kama be. O te kama be, o de famo ga batu mabe. O bi kaso ina defi na tena commerce na kozo benefice. Na zui masina na zongi si batu. Mais rien. Plus que zone défendre la tout plus que zone côté bagnon plus que donner défendre tout plus que ma première zone bakisama to bani ko yamba. Oui allô allô zala mo musika ya télévision zala mo musika ya télévision na yo. Oui allô te fo ka bengi bo pa pa mi le bide la la. Wengi bizo wapi na komi nini zala mwa musika televizyon. Mama problem na Toyokiyo mama. Le bon de la peau n'a eu en fait que miracle en zambé à la favorable peau n'a eu. Et ça m'a comme ça m'a levé les bisous peau n'a eu mais le cabisso. Adresse à la tocoute à la toc orienté peut au bon de la peau n'a eu. Tout bon de la Seigneur batte la maman place à Zaina Kingabwa. Bundele ma longue ça y est. À mon miracle le collab à Ningam souba moni n'a tombé n'a eu. Amen. Oui, n'est qu'au tozo c'est l'appel n'a eu. Tout bon de la peau n'a eu. On a pour ça témoigné pour la monzam. Et on a pas citation mauvaise à dire, ma vie n'a pas battu. 8 9 2 6 6 3 2 3. Allô, musique à télévision. Allô. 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 Zala moi musique à télévision à yo. Sokozo benga. Zala mo musika télévision na yo poto solo la bieto yo kayo malamu. Tezo se l'appel na yo poto bonde la po na yo. Problème nyo sezo tunisa yo, oko zo solution na mokolo bengi biso, zala mo musika télévision na yo. Eko zala pe ka na yo ndeko na ngai. Nebi tali kamuni ezo tunisa yo. Nanze la priye. Nde ba. Oui, allô. Allô, papa. Oui, allô, tezo la mo bengi biso wapi. Na venye ibina na komili ya baumbu. Na komili ya baumbu kumbu nani? Kumbu ala Patricia. Se Patricia, ulitika na venye ibiso kumbu ni la kumbu. Nikolo penza na go kofa na seba siya na na izoyo kana siente. Oui. Se Patricia, c'est le bon de la peine pour la faire, nous avons dit que nous avons été mis en place.
Merci. Tous à cause de l'appel na yo, tout bon de la peau na yo, yo mutoza na ba problème, nous avons besoin de te visiter yo. Les camionniers sont tous mis au ben abisso, tout bon de la peau ne peut résoudre solution en ango. Nous avons pas mal de mutoza au ben, nous avons pas ça témoignage. On bénéficie pas pour la moukola baninga mususu, ben abisso, peut tout bon de la peau na yo. Oui allô. Allô. Oui tous là na bino allô. Bonjour. Allô, bonjour, bonjour. Bonjour, na lipambo ya makasi na zomona makama malamu ko landaume makama zo kuta na meza bitumba nyoso zo sana moma oza parte luka biso en particulier to bonde la pona adresse église za wana to orienter na ba prier penza me na biso ko bondelo bitumba senya na bonde le pona se charlie bondele bitumba longi saye faveur meza likola vine makama zo sale simba na kombo na yesu amen yaya benga biso to bonde la pona yo e lobo kwa nzambe ko za la manifester na vina yo. Nebite li kamuni nezo pase na vina yo. Oza malati. Oza na promo zo tunisa yo. Meka nzambe na biso. Kande tozo bonde la ana TV miracle nzambe kwa lanoti na nako. Mema vato kutana. Okomona deja bikamu nzambe kwa kompanye yo. Ndeko nzamba zali. So ki satan yaza kuexiste na misala madoi. Menzamba zali kolua satan. Amen. Tozo zelapel na yo. Obe nga biso to bonde la pona yo. Ozo beli sa mama. Ozo beli sa papa. Ozo beli sa ndeko moko boye. Uzana promozo kinisozo eba toko banda wapi. Ndeko nanga. Benga biso to bonde la pona yo. Tamso kebo pital. Tamso depase bambongo. Tamso ke parsi parla. Otika lo gozo solisyo te. Men nanzela apelo yo. Nanzela prieto gosa ela yo. Je crois que miracle nzambe ko lando nanda kuno place ozali. Amen. Mekana nzambe na biso. Natoro leba tute le nabi. Ndeko nanga mtozo na nabiso na musika. Mamereza afishe wana. Benga biso to bonde la pona yo. Aparko benga. So nzamba chona mutema o soutenir mission oyo na mukyo nzamba ko pesa yo $10 $20 $100 ota afin que mission oyo wume la to bonde la kapona bino to landela ba prier na bino numero ya orange money za wana o sale biso ka geste o bengi biso pe to bonde la pona yo e lobo kwa nzambe e ko za manifester li kolona yo amen so se la ba pel na yo yo mtoza na ba problem yo mtoza na makamozo tunisa yo o zo ba te o komida na mbaga de choix o bo malibala o tika commerce. O sala ni nyoso zo sale zo simbate. Me bien aimé, nzamba za likolo makamu wana. Amen. So nzamba linga peso solution mtako pelisa nzamba za te. Amen. Mene kisaka mtu mwake nzamba za mofute ba oba luka kaye. So ko lukiye, aza kapabla ko bikisa yo, aza kapabla ko kangola yo, aza kapabla ko delivre yo. Meme se to uti na kata reklamasyon. Meme se to uti na famu oba modira. Meme se to uti na famu za na kata la kelima be. Me avec Dieu, tout est possible. Amen. Car il est écrit. Tout est possible à celui qui croit. Amen. Bien aimé, yo mutozo nima. Benga biso to bonde la pona yo. To déclarer miracle nzambe na ndako na yo. Et komona miracle nzambe ko landa yo. Pe nzamba kozanga te ko visiter yo. So za na poso kuta na biso na tuko le ba tout à l'heure. Ma mère za affiché wana. Adresse za wana. O luki biso na masina. Avenue Lubwa numéro 8 route Siforco. Na yamba ka mardi de 8h à 14h. Prière moko salma ka makasi. Jeudi ezala ka 8h. À 6h plus tôt, à 10h30, ainsi que lobby dimanche, je suis à samedi dimanche, dans la prière, je suis 6h à 10h30. Bien aimé, prière, wana toko bonde la bon esprit de mort, toko bengana ba maladie, mi pepe, ma bezo bouni sabato. Chute langa toko tiye na bepidemia makas, telingi to bonde la bon abato, bazo vivre ba réalité wana, afe kenzamba bimisabino na kata ba réalité wana. Amen. Yango tobi benga biso zana problème.
Ozapa na poso kuta na biso ala mameroka yango wana. Obengi biso toko yambayo. Toko peso ba program église. Enza mbozanga toko pambola yo. Oui allô. Allô. Oui allô tozo kabino mama bobengi biso wapi? Bobengi na ipe. Na ipe mama kombo nani? Opela na mama bibish. Mama bibish tozo yo kayo. Mais bah tout moko ba vandeli yango afin que yo travaille te. Et zo senga to bonde la fait que to longo la batamoli le ba vandeli kombo na yo. Mais na télévision moi na recommande ma kamebele zate. Soko luki biso en particulier to bonde la pona yo pour que zo témoignage vie na yo. Senga na sambele pona mama bibish na ipe. Place a zali miracle nzambe bila ye. Loko la bengi biso pona ba problème na ye. Likama musa na zo solution. Muto yo so vandeli musala na ye. Muto yo so zo bunisa musala na ye. Ya ya to ti na moto tu mato bondeli na kombo na Yesu mazuri. Miracle nzambe yo. Muto yo so bunisa musala na ye. Azuza na moto na kombo na Yesu. On a puissé de Jésus-Christ, c'est miracle à Zambébi là. Merci. Numéro 1, c'est un seul lien, Lucabus en particulier, Togo Yambayo, Pé, To, Kosolo, Makamoussousou. Bien aimé, Tozo, c'est l'appel là, Poto Bon de la Pona, Tole le Lanzambe, Pona Fede, le Kamozo, Tunisa, Ozo, solution, Nango. Quel que soit le problème, Yaya, Mekanzambe, Nabissou. Soba zana poso kuta na biso ala bien aimé, ma mère Zawana, ba dresse Zawana, Bunda, Nena Monaka, Mamoko, Mukola, Jedi. Abundia te kokuta na biso jeli te bomeli pe solution makamo ezami yaya place le biko ezeleza akamusika te oza na ipen oza na bandal oza na gombe oza na kimbanteke oza na ntele oza la wap place le biko ezali ezala kamusika te avenue lubwa numero 8 commune masina route siforco Luka biso mamera telefone za wana. Bien eme toko bonde la pona yo. Soyi profesi toko pesa yo. Toko oriente na makamozo tunisa yo. Pego za solusyo problem na yo. Ya moto nito biso gake. Yo mutozana ba problem. Benga biso. Ozuita ako benga biso te. Landa biso prasto zali. Badrese za fiche wana. Toko bonde la pona yo. Pelo boko nzame goza la favorable. E nzame ako bimiso na moab. Nenga bimisa karit. Nzame ako bimiso na malediksyon. Nzamba ko bimisona tutu nzamba ko bimisona kata makama bezo kuta nango tam super musane ezo simbate bana malade mobali malade ndako zo fute la garantie sili ozo bato ke ne wap oke pa ba para makama zo simbate oke pa bande ko makama zo simbate posa tam so mi bien ni koti ka mokili bien me ko mi bien ka tenzamba zali Amen. Komi mela pozo tenzamba zali. Amen. Komi kunda tenzamba zali. Amen. Komi kene komi tika pe tenzamba zali. Amen. Kene meso ki bitumbe zali nzamba zali kola bitumba. Amen. Kola la kabisha biba kobuni sabino kasi bagolonga binote. Amen. Mela misaka mtu mogo bazo buni chwe bagotika na golonga yote. Amen. Nzamba zali makamala mabongisi nukolo na yo. Amen. Margebe prog menzamba zelo ngo na yo. Amen. Margebe prog menzamba zelo na zana simano pona obundelo bitumba. Amen. Tozo zela pele na yo. Benga bisu. Ndeko benga biso to bonde la pona quel que soit problème zo tunisa yo komi tunisa mate notre Dieu est plus grand que ton problème amen nzambe na biso za munene ko leka problème na yo amen o Nicolas Seliba za nzambe tam so zo lingo tika libala ko bote za te o zo lingo tika libala wana ba semeke ba zo finga mobala zo finga o mo okenda ka banganga o meli ba kisi o seli nyoso tout mais ça ne va pas ezo simba kaka te bien aimé yakana ne pa nzambe Amen. Yakana ne pa nzambe, sterilité wana za kombo. Mais le colère sterilité, nzambe pa zali. Amen. Ana zalaka e komba, metanga lukaka nzambe, peni na finga kaye. Yo koza pena ba peni na vina yo. Na kartyo zana ba penina, na veno zana ba penina. Muto so di ke mama bana kota libala 10 ans ngoy, atikala ko bota te. Benjir ni nozuite. Na ba belle famille. Benjir ni nozuite. Na kartye na veni. O komi ko lukame moyo ki ma kartye wana. Bien aimé. Kokima karche wana te. Kana karche wana, ndenza mba kutala yo. Amen. Kana karche wana, ndenza mba kupambula yo. Amen. Kana karche wana, ndenza mba kusolo makama minene kule kamema yele na yo. Amen. Nzamba zo pambulo mtozo tala. Biso plaso zali, lobo kwa nzambe ilanda yo. Amen. Kelke so malade zo bela.
quelle que soit promesse le cannabis na yo likolo la promesse nzambe likolo la promesse nzambe amen ndi ke zana problème o te lekeli nzambe lekeli yo me lekeli nzambe te amen Dieu est plus grand que ton problème amen kande na zolo ba lobo kwa nzambe zo na ndako na yo amen kande na zolo ba sterilité ne ba ndako limo na kombo ayo kande na zolo ba réclamation famille ne ba ndako tika yo kande na zolo ba tutu ne ba ndako kende kande na zolo ba masque de vaisseau ne kwa na kombo na yo kande na zolo ba limitation tika Après l'émission, l'adresse église est affichée. Bengabiso. Vous avez posé un mot sur la prophétie. Vous avez orientation à la vie. Avez-vous le bon numéro de commune à Massina? Vous avez le bon numéro de la peau. Vous avez le miracle de la vie. Vous avez favorable à la vie. Vous avez le bon numéro de la vie. Vous avez le bon numéro de la vie. Vous avez le bon numéro de la vie. Amen. Yakan avenu le bon numéro 8. Toko yambayo. Na bengi binon sotu dimajoyo. Tous les 24 communes à Kinshasa, place aux zones à Nadison Andap. Oza malade. Moi, c'est zo botate. Mobala zan a ba problème. Na moussala. Bana ba zo bel. Ma kamazo si mateo zo teka le kolo zo teka. Te ba homme d'affaires. Oza la kana mbongo belé me lelo. Eza subongote. Yaka dimajoyo. De 6h à 10h30. Yaya, prière kotoka. Toko bondela. Toko kote na ba profondeur. Oza la poso zo orientation à vina yo. Toko yebi so makamozo passe na vina yo. Amen. Toko oriente yo. To beni so dimanche na venu lubwa. Nangonga 6h. Tina 10h30 bien me prière ko toka. Putulo ko matamabele ko tikala. Toko bondela. Toko luka nzambe. Toko peso ba profesi li kamunye so zo tungiso bien eme. Nzambe na biso zawana. Ako peso solution ba problème na yo. Amen. Ainsi que mardi. So za na poso kuta yanangana yambaka. De 8h à 14h. Jeudi, tu es bon de la carte de 6h à 10h30, tu es bon jeudi miracle. Nous avons témoigné lundi, et ça jeudi. Comment tu vas faire un cancer? Comment tu vas faire un temps pour la tente de la salle de la tente de la salle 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 à 10h30. Le programme de la salle de la mardi, nous avons la consultation de 8h à 14h. Ma mère a téléphoné Zawana. Nantuko le bapena moutou moko za nanda. Oza malade zo ko koma place oza te. Olingo koma partenaire mission oyo. Poto bonde la kapo na bino. Batuba bika nzela musolo na yo. Tala ma mère zana Orange Money MPC Zawana. Olebike nazo tsera pasteur ta mtsusu $20. Nazo tsera pasteur $100. Nazo ngana koma partenaire mission wana. Po progresser ke ne lo so bien aimé. Soko selongo avec bonne foi. Nzambe pa ko fulu sa misala na yo. Amen. Soko selona mutema moko. Nzambe place azali akofongola ba porte na yo. Amen. Musala no aneko progresser. Okozonga nengo za laka même ko le kanengo za laka libusu. Amen. Bien aimé to lingi te bonde na bino ensemble. Je crois na pesi bino ba adresse église. Mais nous avons prié pour nous battre sur la zone de la vie. Nous avons dit que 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 nous avons Okuta na muti bosolele bino mibale mais information e comme pas batu mususu. O cela ki na muta kuliste, mais neni kama comme pas batona ozo comprendre te. O cela ki na fiancé ka bino mibale, mais nenga comme na 3 personnes, 4 personnes ozo comprendre te. Ezen infiltré mo kwazo ko poursuivre vie na yo. Mais le lenza mabimise na sima makamu na yo. Amen. Na Yesu.
na déclaré nzamba bimise na sima makamu na yo mutazo la na yo mona oli chusute amen mutazo la libara na mona libara na yote amen mutazo la na commerce na mona commerce na yote amen mutazo la na mosi na tobana na po baby sa na kuna mona bangote amen ba konda meza le chapoter le colonne na kona bino amen bible le bi o abate la ka israël anima kate pa la kate amen. Na sengi nza monga na zo sambe la bate la ndako na yo amen. Na sengi nza monga na zo sambe la bate la libota na yo amen. Na sengi nza monga na zo sambe la bate la fami na yo amen. Ni pepa mabeye langa epidemi oe mona ndako na yote te langweko silo kute la te te langweko silo bela ba maladi ya mabe oe te amen. Na sambe ni maladi nyoso tezo turumante ndako na bima na kombo na yesu favela nza mebila yo amen. Yo mtozo belo la ninga na ndako bika na kombo wa yesu amen. Yo mtozo na maladi malédiction, bimana malédiction. Yom tozo na réclamation, bimana kata réclamation. Yom tozo na limitation, bimana kata limitation. Yom tozo na kata bitumozo, bundo sans sortir ozo kokate. Kame nanga bimiso na kongo la yesu. Nazo déclarante ke mosa la nzambi. Nazo sa la déclaration prophétique. Place union sozali. Ozo bela. Ozo okufeli. Ozo na ba prom nanda. Ozo na ba nyongwa bat. Ozo teka lokolo, ozo teka te. Ozo salo kolo, ozo salate. Makamozo landa yo. Osiri siri kamo li kamotele landi yo. Osiri siri kamo maladi elandi. Osiri siri maladi bana klasi balandi. Osiri siri babatu babune ki baso ki fwa depase mbongo. Osiri siri mbongo mbongo depase nyongo ya luaye. Nalo futite. Yaya na sambeli. Kande na zote ya awa. Nzambe na nga rezude ba problem no ono kisele. Na deklare nzambe na nga. A résoudre ba problème tozo la nanga na musika. Amen. Nzambe nanga a résoudre ba problème na kombo na Yesu. Amen. Nzambe nanga a résoudre ba problème na yo papa. Amen. Le mutoza na se nzamba komiso likolo. Amen. Le mutu bazo bunisa na musala. Kiti wana bazo buniso vanda te. Batsebe de maladi. Bando vanda na kiti wana. Ave se zoyo. Maladi ezoyo. Ozoye ba to sala ndenge nini. Mena sambeli. Ndenge maladi ene kotaki. Ndenge zo bima na kombo na Yesu. Ndenge malade ne kota ki ndenge zo bima na kombo na Yesu. Na zo sentir ke batu bazola na ngana ndaku miracle zo ya. Amen. Miracle zo ya. Amen. Hey, ambango na kombo na Yesu. Amen. Oui, allo. Allo. Oui, allo, na zo landa bino. Bonjour, pasteur. Bonjour. Yapu na zo landa. Bobengi biso wapi komo na ni pena komini. Na bengi bina parti ya Lingwala. Parti ya Lingwala, kombo nani papa? Kombo Christophe papa. Papa Christophe, tozo yo kayo lobali kamuna yo. Papa bubunde ya mingi kwa sauti kwa kipa wana ndaku. Masi na mtema kwa mwambana. Papa Christophe, tika ko komitu misama. Apre misio benganga, profesino mwena peso na TV zate. Dan kelke minute nazo kate misio. Urubenga nga na koriyante makamwe belenza mazole belanga po na yo. Pe na gozo niso na nzelo kumona mirakla nzambi. Nabonde le nao po na yo. Senge nabonde le po na papa Christophe na Lingwala. Baprome komele zwa solution nangu. Na kombo na Yesu. Baprome komele zwa solution nangu. Mirakla nzambi lando na kombo na Yesu na opuise de Jezi Christ. Amen. Amen. Apre miso benga biso. Toko solape toko oriyante yo. Elobo kwa nzambi. Ego zala favorable likola vina yo. Amen. Bien aimé, voilà pourquoi tu mouto sa la prière ensemble na yo. Yo mouto zana nak, telematali boso a TV na yo. To déclarer miracle en zambi, el ando na kata ndak. Na bondela. Seigneur notre Dieu, na sambe li po na moutou yon sozo la nangana ndak. Na sambe li po na batou yon soba la ndak ingay. Lobo kwa yawe nzambe elanda bango bisika bazaka kelke so ya problem bazana ngo kelke so maladi bazo bela kelke so ba problem bazo kutana ngo il est écrit si vous avez la foi vous direz à cette montagne bokoro bana bango ba longo place aux alibo kama na mai ngombe za ba problem ngombe za maladi ngombe za ba difficulté ngombe za bobola ngombe za ba limitation. Na lobeni ngomba nyoso eteleme liboso na mtu zola nanga na ndako. Kaka sikone na zola ba ngomba nelo ngwe kwesa manamai na kombo na Yesu. Ngomba nezo represente maladi. Maladi wane tika vino kar ile tekri. Amono vous chasserez les démons et vous guérissez les malades. Amen. Car il est écrit la prière de la foi sauvera les malades. Amen. Je prie en tant qu'un homme de Dieu. Tout ça ta malade est obèle. Tout ça ta promesse en ango.
Le bois qui a été au bic au nom puissant de Jésus. Nom puissant de Jésus. Y'a moutez en abonné ma stérilité. Et si quand vino la combo na yesu ma fille. Nom de Jésus. Y'a mouti libale quand tu n'as pas problème. Libale en aise solution la combo na yesu ma fille. Nom puissant de Jésus. Et miracle en zambé localisé. Amen. La zone dit ma que vendredi prochain. Oko benga po tete la bula mwanzambi. Amen. Ye mute tele makili boso a poste televizyon miracle nzambi landa yo. Amen. Ye mute tele makili boso a TV no pose la priere. Oko te kinabana na mobali na mwasi. Ko bandalero za lokola naomito za lokola rit. Amen. Ole mwena malediksyo kote na kata makama malamu. Amen. Yamba miracle nzambi na kombo na nguye na yeso. Lovision de Jesus. Faveur nzambi dila yo. Ono pisa de Jesus Christ. Amen. Amen. Na lingana ye bisaka oke. Benga biso d'adresse ezawana, numéro ezawana, orange monnaie ezana solingo soutenir biso, sala biso geste to bonde la pona yo, pe lobo kwa nzambe ekolanda yo partout. Merci, nzamba pambola binu.